Baloba, baloba, balembe. Oh, Bellevue. Pike nzembo oyo baolinga batia yango, bamixa yango. Kondi la patrona, toconstruire film na biso Misanthropie. Kangi komango Misanthropie. Misanthropie, bato mosusu ecompliqué bango na titre oyo. Ezaka moto oyo aza na motema moko, aza haineux kwa, motema likundu, moto oyo a un caractère un peu sombre. Ya Bellevue, Bellevue aza a patrimoine ya mboka oyo. Bellevue patrimoine, to respecter, aza richesse. Bellevue aza lokola coltan, forêt na biso oyo epesaka. Aza lokola okapi. Aza lokola okapi. Azalaka na Congo. Aujourd'hui, Bellevue Kandi ou rien. Tellement biso na famille liboto tolingaka kotouche babordure to tongaka kodépasser babordure te, togarde ka babordure na biso, tomela chinchi la famille po kimbongila nde oya beloti bafossette. Donc na famille na ye aza marié, aza responsable. Ya Gabi aza mokolo, aza mwana moke te. Ta ya conseil eleka, ta ya conseil eleka déjà. Le mwana aleki na télévision, alobi ke mama na basortie médiatique na ye azalaka na maîtrise ya caméra te. Cela veut dire ke bayebi mama par rapport. Non, eza nango manquement te, eza vérité. Koma manquement seke motu akobeta, akomi na esprit ya kobeta motu mbaso na pese. Seke so opesi mpe monduki ya koboma na ye, match nil. So obimisi voice, pas un problème. Seke ezalaki auparavant. Bon, lelo aka poisson eloko banani wana ta makolo milai asiko boye ka bango ti. Tozonga baba nini? Rétrospection, voilà. Retour, likambo ya Gabi na Gingombe ezalaki lokola bajeu, eyaki lokola elo moko boye ya Gabi aya osala émission. Après tomoni Gingombe atie mpe, atie bavideo na bafoto ya Gabi. Mais lelo mpe tomoni ya Gabi akomi osala baémission, apesi komo vraiment gile. Moni déjà Gaïta, soki tolandaki émission nasalaki na confrère na biso mosusu kuna oyo balobelaka bandeko na biso kuna, Gaïta alobaki da clair et net, mama na bango na basortie médiatique azalaka na maîtrise te. Oyo tomona yango kotonga ekomi lokwa fardeau moko boye, natonga te, nafingi yo, na décortique yo neti ngai nayebi, tala, nayebi bato ebele. Yango mpe na yo luka o. Ngai yeba bato ebele. Oyo oza basecret bato na motema. Moni lokola bato oyo ozalaki na Kini, ozalaki no na Kini, okoka koloba makambo te. Mais là olingi kodéplace, fallait ta likolo wana mpena ndeka yaka. Voilà, oza misanthrope. Yo aza siko misanthrope. Siko lelo kaka nde mpo voyager, okende paradis te, okende kaka na soki noka soki continent. Kasi yo nene abanda kokomela. Babi nga nakolinga pédé, nga vina nga nakolinga pédé, nga nalingaka basi. Osiliki. Nasiko yaya, soki oza pédé, ekotindela ngai le mosusu 50 €. Teka. Tala, kosala yango lisusu te. Kanda no epesaka kanda, ozobinga obima na pédé yango, kanda kobeta pena bu. Asombela mpe bien. Soki ozo ignore moura. Zela, s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît. Aobimisa bino. S'il te plaît. Lia biloko ne ba t-shirt ne bambongo ne, mais pourquoi? Te, ngai nalata elamba ya pédé te, ngai alataka elamba pédé te, limbisanga. Voilà, vozanga bapreuve tangible mpo bocomprendre ke makambo ozoloba eza vrai te. Bellevue kana aza bolamu ezoganga. Bolamu ya Bellevue ezoganga, yango moni ekomisi bango bilobela. Mura, bravo hein. Mura. Obangisi bango hein. Na bien, ngai na kobanga Mura mpo ngai nali mobala Mura to ngai na Mura tosala badile. Mwa tekas performa ye so mwana bamama, soki omoni ke nabeti yo libaku, mais ngai nalingi libaku wana obeta, surtout yo natangi bakombo ya bapédé. Soki omoni libaku nabeti yo, beta libaku mpena bien. Soki obeti libaku, omoni ke olingi kufa, kufa lisusu. Jemima Ibele, gros bébé de la presse. La journaliste qu'il faut. Roger les combattants confirme depuis 8000 km. C'est pas pareil, Jemima Ibele. Toujours. Ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre loba ndenge olingi kasi kofinga te po Jemima Ibele alobi eh awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures s'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Merci de l'attention accordée, très chers téléspectateurs, vous qui nous suivez de partout à travers votre chaîne G Télévision. Eh bien, je suis là, Jemima Ibeli, gros bébé de la presse congolaise, la giga, la fille qui dérange. Je crois que vous êtes très émis encore de me revoir. Enfin, elle est encore là. Qu'est-ce qu'elle va nous dire? Qu'est-ce qu'elle va nous apporter? Eh bien, soyez-en sûrs, ne soyez pas déçus. Voilà, ici à boire et à manger parce que tokoloba makambo nyonso tout oyo ezocirculer sur la toile. On va pas se voiler la face. On va vraiment parler qu'est-ce qui se passe, pourquoi kaka elobami lelo, pourquoi ba question eza mwa mingi. Alors, parmi bato mpe bafréquenta ekiri wana ya oyo babengaka ekiri ndika, alors batangelaki nga mpe nkombo ya Teka te kaka oyo ya biso moko tozalaka na famille libota. Babi oh, Teka mpe akoti na makambo oyo juste que là na TV donc balobi te, mais ye mpe ayebi mwa moke bavie na bango. Alors il a fallu que naya vraiment koluka ye awa place avandaka na koteli pena pembe na résidence na ye pour que tomeka mpe kosola. Merci beaucoup à Exode Mikebiki des Camara et aussi merci à FM 4 fois boss hein, depuis Paris, bambote yango wana. Maman Brigitte Koufi, ma copine depuis Londres, merci pour la bolingo ozolakisa nga. Ma conseillère, ma maman Hortense depuis Paris, bambote na ngai ya lifiki ya kilo na ye moko. Papa Jobu de Mayembo, motema ya maman Anas, hein, donc Pepe ya Céleste Mayembo, Daiven Mayembo, bakombo ezalaka mwa Dairi Mayembo, donc wana su bakombo na bango. Voilà, on va essayer un peu de parler. Famille Libota, je vous aime. David Kondi, la patronne. To consommer film na biso misanthropie. Nakangi kombo yango, eh. Misanthropie, misanthropie, bato oyo mosusu ecompliqué bango na titre oyo ezaka moto oyo aza na motema moko, aza haineux quoi, motema likundu, moto oyo a un caractère un peu sombre, moto oyo aza un peu réservé, mais na kati na ye mabe eza mwa makasi, moto oyo azalaka social te, ayeba kovanda na bato te. Yango wana sikoyo na terme nango kaka il a fallu que mare akota pena alukela bino mo oyo ekotindaki bokende pena na dictionnaire. Le savoir ne ment pas. J'ose croire que bokonsome yango kitoko, to maximiser bavue, to consommer film na biso. Tala yango na 4 téléphones, na 4 télévisions, par-ci par-là. Alors merci beaucoup pour ce beau cadre oyo eyambi biso pour que tosala toujours mosala. Donc MK Restaurant Lounge Bar awa na Bandal, en diagonale ya Bitilix wana place ba. Donc awa ozalaka na Europe, Amérique, Asie, oye mwa tout na Kinshasa, place nini na ovanda na se restaurant likolo, place ya kolala, repos, makambo to apele bazokota mpe na mwa boîte wape ka mobimba. Donc place wana Bandal awa. Voilà, Exode fungolanga mon invité alati kitoko, très bien habillé, Teka maestro, superflu, mwana ba maman, les défenseurs, les mamans, très bien habillé. Bonjour. Merci. Teka. Ouais, bonjour, gros bébé de la presse, Jemima Ibele. Obwaka. J'ai Boramia. Esali yo bien. Famille Libota te. Ouais, merci beaucoup Maman Bellevue Kandi la patronne. Merci Famille Libota Paris, Famille Libota Londres, Famille Libota États-Unis, Famille Libota Australie, Famille Libota Djibouti, Famille Libota Congo Brazza, Famille Libota Bandundu, Famille Libota Congo Central. Donc grâce na bango au mona ba Tekas performance au ba mère Na Mwanda pe baza. Na Babengaka pe na Mwanda. Kasi na Congo Central toujours Na na Mwanda, Mwanda, au Boma, au Kisantu, donc bango tout bana kata Congo Central wana. Donc merci na bokasi toujours ya Nzambe ni tomona Mama Bellevue Kandi la patronne a toujours dans les bons sens. Donc so bomoni place ya kitoko toza na restaurant moko ya propre, MK Restaurant Loge Bar, oyo ezomi en diagonale na Bichilix. Donc so oza wana, oza na Paris, wana Londres, wana États-Unis, oye Kinshasa, Mwa bavacances kaka. Mwa bavacances, oyengele na ya tekana na mposa navanda place moko ya kimia ya propre, oyeka awa na MK Restaurant Loge Bar, ozala jamais déçu ba Malili mpe eza na neti kaka na poto ya Nazoyebisa, omoni ndenge na tuti baveste malgré moi, mais par rapport à gozone Nga azobetanga mpona abela mwana Kinshasa. Par rapport à makambo etali te. Ouais, merci beaucoup ebelele. Na ndenge ndobo ndeke tout toleki likolo ezalaka na libaku te, me mokolo okutanaka na libanga na comprendaki likolo eza na libaku karama mpe kutu bafumboli misuni batiki baposo pilipili na tomate elataka varese moko, mais jamais ebete ekipe moko. Mbisi babenge jamais likayabu sans pourtant ngo ekota kati na ye. Ata baleine, ata tilapia, mpo babengi likayabu foka ngo ekota kati na ye, mpo babengi likayabu sans quoi aka poisson eloko banani wana ta makolo milai asiko boye kaya bango ti na nani te nani tokomi te. Merci beaucoup na bandeko tout balingaka Tekas Perfume Maestro, mwana bamama, papa leki ya famille libota. Babi Bellevie Kandi ou rien, famille libota ou rien. Ne jamais trahi famille libota. Voilà. Ne jamais trahi personne. Apola jamais les banquiers ni match nul. So Missy Voice pas un problème. C'est que ça auparavant. Bon lelo. So Missy Voice akovo pour bozalaki ne ye. Non, nga nakoti na. Nga nazoloba na kaka. Bakomba bambote kaka. Bambote kaka. So ezalaki Missy Voice Jema Ibele. C'est que ezalaki auparavant. Mais pas aujourd'hui. Aujourd'hui, Bellevue Kandi ou rien. Vas-y, mituna eza yo, ba réponse eza ya ngai Tekas Perfume na ba maman. Voilà. Et mais film na biso ya sika, misanthropie. Te, loba yango mpena nde eza. Misanthropie. Okanga bato bien, loba no. Misanthropie. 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 Loba siko mbangu. Misanthropie. Tala mare aza mystique, moni lokola bato oyo ozalaki na Kini, ozalaki no na Kini, okoka koloba makambo te, mais là olingi kaka odéplace, fallait ta likolo wana mpena ndeka yaka. Voilà, oza misanthrope. Ye aza siko misanthrope voyager. Te, misanthrope. Misanthrope. Amuta motema likundu. Ye wana ti. Misanthrope. Par rapport à banado ebelele. Voilà. Vas-y. Te kasi Perfume Maestro, tolali tolamuki, tozonga baba nini. Rétrospection. Voilà, mwa retour. Likambo ya Gabi na Gingombe ezalaki lokola bajeu, eyaki lokola elo moko boye ya Gabi aya osala émission. Après tomoni Gingombe atie mpe atie bavideo na bafoto ya Gabi, mais lelo mpe tomoni ya Gabi akomi osala baémission, apesi komo mama Guylaine. Est ce que tu crois que mwana mwasi na mobali bakosala mpe baguerre oyo tobenganaka lobi bayaya, tobenganaka bandeko, tobenganaka bacollègue, tojoua même scène, tobengaka yango libota, famille? Est ce que tokokoma na baniveau ya bongo na internet? Merci beaucoup, Gemma Ibele, gros bébé de la presse. Merci. Ouais, merci beaucoup, gros bébé de la presse, Gemma Ibele, moko ya famille Bota. Déjà, maman na biso Gabriel, aza maman na nga, sœur na ngai, yaya na biso, baba aîné na biso ya théâtre. Respect na ya Gabi, maman na moi ne comment on Gaëtan. Gaëtan, hein, mon autre frère Gaëtan, très intelligent aussi. Bah respect belé na ye. Moni déjà Gaïta, so tolandaki émission nasalaki na confrère na biso mosusu kuna oyo balobelaka bandeko na biso kuna. Gaïta alobaki da clair et net, mama na bango na basortie médiatique azalaka na maîtrise te. Alobi na TV? Ouais, alobaki ngo na TV na émission ya bakati oyo ya ndeko na biso na Congo Liziba, oyo ya ndeko na biso récemment wa déjà. Ah, mère par rapport na caméra te, c'est ça. Ye mo mpe ya Gabi alobaka azalaka maîtrise na caméra te. Ben moi je trouve ça c'est déplorable de un. Mwana mwasi na mwana mobali banda osala badispute moko oyo ezokoaboutir nango na eloko te. Ye fozwa sikoyo nasengala matata. Toke. Baloba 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 balembe. Baloba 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 balembe. Oh Bellevue oyo. Mayele. Mayele leka ye. Oh Bellevue oyo. Mwindo. Mwindo ya ngolo e. Bellevue Kandi. Ah, so bapesanga mwa koyemba. Nzembo oyo baolinga batia yango, bamixango, ekota pena pela banini oyo bekei. Te, Bellevue Kandi la patron na mama chérie azomérite baéloge ebele vie tout au long ya vie na ye. Asocial de 1 alokwa mama Denise Nyankero, alokwa mama Olive Lembe Kabila. Bellevue aza incontestable, alokola mama Renete Ndaya Ifoku. Aza nayebisa yo, ayebi souci ya bato, ayebi savoir vivre na savoir faire ya bato. Bellevue Kandi la patronne areconnaîtraka mutu facilement. Voilà, wana ezalaki baéloge. Tozongi na sujet, nazalaki parenthèse nafongolaki, nazongi na sujet ya Gabi, ya Gabi na ndeko na biso Gingombe. Abenge Guylaine, pas de problème, pas de problème, mais nga nayebi ke eza Gingombe oyo aza na famille na ye, aza marié, aza responsable. Ya Gabi aza mokolo, aza mwana moke te, ta ya conseil eleka. Temps ya conseil eleka déjà. To na temps ya kopesa moto conseil te. Ya Gabi ayebi nini osala déjà. Le mwana aleki na télévision, ayebi ke mama na basortie médiatique na ye azalaka na maîtrise ya caméra te. Cela veut dire ke bayebi mama par rapport. Non, eza nango manquement te, eza vérité. Koma manquement non, eza vérité. Toute vérité n'est pas bonne à dire, bafrançais balobi, bien sûr, mais vérité mpe eyedaka biso mpo tomeka kochanger. So moto alobi no vérité, eza manquement respecté. So oyebi ke Teka aza mokusa, eza vérité. So oyebi Teka aza mwa lox, eza vérité. Bafinga te, kofinga eza afinga, eza pe mère père, mais insulte moko boye, toyebi ke eza insulte moko boye ezopese, ezobebisa mère, voilà, esali réputation ya moto. Mais la moto oyebi vérité, ayebi ke devant caméra ozalaka na maîtrise te, eza vérité, c'est compris. Donc cela veut dire que ya Gabi aya na temps te ya kosala dispute na ndeko nde Gingombe. Babanda kala, qu'on se le dise, peu importe badivergence oyo moni dans tout ça, il faut toluka kaka royaume ya Nzambe. Oyo tout tosala oyo ezala nano bango clair et net, eza babiloko moko boye ekoleka. Oyo grand prêtre Salomon aloba: "Vanité de vanité, tout est vanité." Bato babi bakomi na guerre ya boye, eza lokota basala boseke bazwi bacamp oyo kuna ka ya la patronne, oyo mpe kuna ka mams. Ce n'est que normal. Est-ce que c'est normal na ndenge baartiste mpe kozwa kala? Te, soki déjà là ekomi bongo te, c'est là, s'il te plaît, tosolola ngo no bien. Artiste tout soki aza na audimat, ezalaka na bato bayaka mpo basoutenir ye. Nabi tosolola ngo pembe. Nga azanga na succès te, jema ebelo na succès makasi na olinga na soutenir yo te. Parce que biso bacongolais nde toka esprit mabe moni. Banigérien, ce n'est que normal. Ini Edo ape na bato ne tout ça, tout ça, tout ça. Le mosusu basoutenaka bango na sese, parce que Ini Edo eza kombo, Belvi Kanda aza kombo, Gingombe aza kombo, mateli ke ngai na ya Gabi mpe aza kombo, azalaki kombo, bazalaka mpe kombo ti lelo. Ya Gabi nayebi so tie na film tout Charolais, mais Belvi Kandi par rapport yaki nayebi Belvi Kandi aza na entreprise. Belvi aza na entreprise, ana asbel, ana fondation, aza patron. Bavantiri te, bomonaka Belvi, Belvi aza na mbongo te. Bolimbisaka, pardon, mpona tolobiki ana mbongo. Moto akoma wi film na moi, seka oza na mbongo. Yo omoni ke bato, et puis ezotalama. Yo omoni ke bato ebele bakotiki fiti na baproducteur na bacomédien, bakotelaki fiti. Pourquoi? Parce que Belvi aza kose sacrifier trop mpona bafilme na ye. Aluka asala bato, asala basalaka mu te, mais aépanouir batalent ya bandeko, qu'on se le dise. Mais les gens baotrouve ngo mabe, parce que Belvi tokomi wi film na wi film wana, abengisi exemple Teka, abengisi Prince Lomba, abengisi ngai, abengisi Jemima Ibele, bajoue le mosu mwana Teka kofutama mpe cike na mosu ndako ateke kolala su nzala te, provision ekota na pale na mosu mpe suka ngonda mpe boye ba nafuti mpe laka pale na mbongo oyo nazwa na ngai ya tournage na ngai ou elemal. Soko moto acomprendre ke à l'époque le tonokumisa baesepelisa mponi bato banoloba te. À l'époque le tonokumisa balégende, boni bonoloba te. Lelo mpo tokumisa Belvi, aza producteur, qu'on se le dit tous, à part artiste comédien, ana producteur, productrice, pardon, parce que aproduit baœuvre na ye. So mutu nde tanga na film na ngai, nakei mama Belvi, mama na film na casting eza boye. Mare atali tema, aza mayele trop, atali te, tika scénario oyo komi bien, mais tosala ngo boye boye, na retouche mwa moke par rapport à papa. Mais film ne singi combien, mare? Par rapport à bacasting na be oyo bato nabengi oyo esenganga fo 1200. Bon, so 1200 yango, bengisa bato na yo. Voilà. Eme nosalama ndenge wana, acontribue na baœuvre na biso, na bavie ya baartiste. Idem ke Gingombe, soki il comprendre que Bellevie faut ayembela ye, faut apesa baéloge ebele, parce que Bellevie areconnaître Gingombe par rapport à mosala na ye. Idem ke mama papa na biso Serge Mwembo, ya Serge père nini, roi ya baimmature, président ya baimmature. Ye kuta aza ne immature, ata ofingi ye ane immature. Siko biso nde sikoyo baleki ne ya baimmature, toza awa, tolinga tofingi to papa Serge, tolinga tofingi to mama Top mpona oya poso ofingi mama Top, ofingi papa Serge, ofingi Gingombe na oyaka na télévision. Ah, ofingi Gingombe ndeni? Ah, Gingombe, ofinga Gingombe te. Parce que bango baza bafamille libota. Te. Oya mpona nini? Raison. Nayepesa raison nanga liboso eza nini? Nga na famille libota, mutu tu oyo azalaka entourage ya famille libota, il faut togarde ye. Parce que tolinga te mwa kinseko ekotela biso par rapport, pardon, excusez, par rapport à ndobo, kinseko ekotela biso, ekende biso ndenge mabe. Tosolongo pembe. Na olinga na défendre bavaleur ya famille na ngai. Papa moni aza boye, famille teka domona na kodéfendre koleka famille Ibele. Bien sûr. Po eza famille na nga, makila na nga. So bapesi mosala moko boye, exemple, mama Belve ebike naluka 4 personnes ke bakobukana te, deux personnes azwa famille na ngai wana, komitungisama te mpo naluka mpe famille na nga bazwa ne fiske. Naluki nde libana, naluki Ibe, naluki moko, naluki mpe bolingo moko, nabakisi bakisi moko moko, mais famille na ngai baza mwana mwa nde wana. Parce que famille na nga eza na problème, natika famille na nga na problème wana, nakotela famille mosusu, ata kutu kindoki yango. Dans l'une de raison oyo osala que oyo ezosala que peut-être nde ozosala défense ya papa na biso Guy et puis na ya Gabi. Ya Gabi na, est ce que ce comprendre nga bien, naza ni pour et naza contre ya Gabi te. Bapropos te ni ça n'engage que ya Gabi, mais nalingi kaka te parce que mobali moni, mobali ya mobali ata eza mokie aka mobali, il faut respect ezala, parce que réciprocité ezalaka flèche d'aller accompagné de flèche de retour. Ensemble ese tozongi na nchiki lere nga na opesa respect. Moi, je ne pense pas Gingoma manqué Gabi respect na télévision, je ne crois pas. Je ne pense pas Gingoma asali émission na télévision mpo finga Gabi, je ne crois pas. Atia nzembo wana: tanga nombre ya bato oyo osala bango mabe et pourtant basalisa yo, ozanga reconnaissance. Batie, atie bafoto mpena ya Gabi. Moni tellement biso na famille libota tolingaka kotouche babordure te, tolingaka kodépasse babordure te, togarde ka babordure na biso, tomela tinchi. La famille, la famille est sacrée. La famille est sacrée. Tout dépasser babordure te, bordure oyo nakotuta mpe boye bu moi nakotuta bordure, mais bordure oyo nakotuta na mosusu lobi baloba ye te, asali boye te, natuti bordure kaka, mais nakoki kotuta bordure. To se respecter. Ya Gabi aza yaya na biso, aza mokolo, ase respecte. Gingombe so omoniki ya Gabi asalako mabe, père, pas de problème, on répond l'imbécile par le silence. Te, koloba bon te. Te, so nalobi bon, nalobi nabengi moto imbécile te. Nabi on répond l'imbécile par le silence. Yo kosalelanga émission moko 15, so na répondre ngai yo te, moi te na répondre na silence. Mais naza imbécile te comme e na traité na ngai yo bongo te, boyo ofingi no ngai, nga na répondre na ngai te, bimimo imbécile, na insulte motu te, mais nalobi ka on répond l'imbécile par le silence. So omonike Jema asaleli ngai émission moko boye 10, ngai na bona kosalela Jema ebele, moto acomprendre moko. Papa akoma imbécile. Eh ben oui, en quelque sorte. Par le silence. Par le silence, omona ote na ndenge adobo. Oyebi, na lire oyo tokende yango, est ce que mpe lelo boye bato bakomona baguerre oyo motu moko boye na telemiso abi: ah Jemima, est ce que baguerre pene pene ondimi mpena boye, so bapesi neti ya Gabi munduki, babi ya Gabi beta Bevi, asa obeta Bevi, nga bakosala yango te? Ya na mutu moko to abeta mutu munduki, ya na mutu moko to abeta mutu, atie na mutu mbasu. Te, bambasu bakoma obeta. Bakoma obeta. Seke mutu so akobeta, akomi na esprit ya kobeta mutu mbasu na pese, seke so opesi mpe munduki, akoboma na ye, andima kota prison. Laisse-moi te dire vrai, so da mutu abokeli mutu mbasu to abokeli mutu mpese, so opesi mpe munduki boye, keba na kududima mpe bokotenga mpe boye tata abeti nini, amai mukakoka mbisi moko atiaka silencieux ta olongo na scène. Mais sikoyo soko tokomi ntina baniveau wana, se ekomi siko mabe. Or toyaka na télévision ndeti ngai Belvite abenganga na télévision, na téléphone: alo teka, okomi famille libota te. Nga moko nalala, nalamuka, naza hermanien, naza bauta, naza mwana Belvi Kandila patrona. Tu sais pourquoi hermanien? Les Congolais, nga na Congolais, donc bana Herman, ça ba hermanien, hermanien na hermanien, bauta, bana Ifoku de bauta. Donc nga na mouta et puis naza mpe mouta, donc naza mpe mouta nde na mouta. Donc sur ce, na kodéfendre bavaleur ya bamama nanga oyo nga naza entouré na bango, parce que so na défendre bango te, nana mutu moko te oyo défendre sala défense na bango, mutu moko te. Il faut que nga mona sa défense na bango. Je ne suis pas chez Herman Kasongo, mais na défendre Herman Kasongo jusqu'au preuve du contraire. So fingi nga Herman Kasongo na télévision na 12h15, keba 12h17 na koya na télévision, na fingi yo, na décortique yo neti nga nayebi tala, nayebi bato ebele. Yango mpe na yo luka o. Ngai yeba bato ebele. Oza basecret bato na motema. Lelo lokola émission ezalaka micro libre, okozala mpe na libre. Nayebi bato ebele. Nakotikela micro. Sikoyo yango monake so ofinga Herman, ofinga Renete nda Ifoko, ofinga Belvi Kandela patrona, nakolinga sikoyo na yano nafingo te, mais nameka kotali soki ya vérité et puis pembe na recadre yo kaka par rapport à dobo, po soki mafuma na okende tuve nyama ngwako, po bana doko ya na yepsi, po kimbongila ntango ekoya. Ne oya beloti bafossette. Donc noyebisa. Nga Nzambe na ebelele. Nalingaka famille libota fe olere bazozala na se pelepele. Herman Kaso na Canada. Nazoyebisa oleki bien. Ah, esali bien. Eloko mpe ebanda ebandaka esila malili te. Eh. Dala. En tout cas MK oyo eza na malili. MK azoteka biloko moko eza bien tapé. Yango mona baloge ba mosusu oke boye. Bafo bana tufeni ya mangwako. Basomba ba glace. 16h. 16h glace wana mona kotambola te. Biso awa eh. Nyonso bien oya doza forme. Teka. Otolobela omoni nakangi place moko olobi oyeba vie bato ebele. Ewe. Oyebi mpe vie ya Moura de la presse. Ouais. Ka Moura Moura. Moura oyo ya nani ya oyo ya chroniqueuse oyo oloba oloba trop wana. Te chroniqueuse. Ouais, c'est un frère, c'est un frère. Nazwaka mpe temps ya kovanda na ye, pas kovanda mais c'est un frère, tozwa temps ya ko ya komona na mosika, kosolola mpe pembeni boye par rapport à que na bamakambo nango bazalaka na bango basolo na bango basalaka wana donc. Botambola. De nga tambola nga natambola nga sikoyo bato bakatisa nga lokola bolimbisa mpona te bakatisa lokola bima na bapede okenga rien bato bulanga mpe naka pede okenga rien nga bima na bapede bolimbisa ngai bandeko nanga bapede botala ngai te bapede pedule boni bapede bapede botala ngai bandeko nanga bapede bolimbisa ngai bamama na ngai oyo boye respecta nga mpe na respecta bino bapapa na ngai baleki na ngai tout oyo boolanda nga partout dans le monde entier omoni troisième jambe na nga eyaka mpo na bana basi ya ni mpo na bapede Bon, c'est. Mais, en français, méfiez-vous de m'écrire, s'il vous plaît. Batou, oh, basara kope wana. Bolimbisa ngai, ngai so nzambe alobaki atinda nga na mokili mpo nakufa pauvre, seke na odai pauvre. Mais so nzambe atinda nga na mokili mpo nabima na pede moko boye mpo nalingi pede pede nabimi na ye après nazwi épanouissement. Laisse-moi vous dire, nakufa bongo ata grand prêtre nzambe abisaka te teka fo bima na pede na oboya na nga. Parce que comme balobi ke yo mpe abi parmi bato balanda landa yo mpe obandaki kokomela komela ye, kosenga ye babière, biloko ya komela. Obi nalonga bière. Nalobi boye, balobi que parmi bato oyo wana makambo balobi wana na TV te, toyo ngai nayoki makambo ebele ngai na ye mbango. Nalinga moto oyo. Parmi bato oyo bande kokomela ye, bosengi eloko ya komela, tout ça, teka mpe oza na kati. Moura. Okraka ye. S'il vous plaît. Moura, Moura. Ba vérité alobi. Tu es mon frère, nabe yango frère, mais oza ndenge oloba ozalaka ma chérie, mon frère. Mais moi je suis pas comme, je suis pas na ba carnet na bino et puis na ba makambo na bino wana. Teka oyo ozomona oyo mwana Njili ya ntongo. Nabotami na Njili, nakoli na Njili, nabotami na Kibambi, na quartier 4, na capitale ya Njili. Zela na yebiso, Njili oyo aza moto esprit, moto état d'esprit. Nga Njili nako perdre te, na perdre ya Castel te, nanomela Castel, nanomela pas Castel, nanomela Kisangala, lobi Kisangala, skola monene, na Vita Imana, na Ebende 4x4, na ya Bwenzi. Namoni bana natangeli oyo bana na biso à l'époque. Wana Kimbuta na ye te. Po Kimbuta ye na miso na nga. Naomela na ba bière kuna, grand prêtre. Naolata bilamba papa ya biso. Naye bundelamba père na biso moko yino grâce biso na Njili kuna jika nde jika. Chez biso tokina na 4 jika. Ba so batindi ba plaque etema nazalaka mokuse monini nakozwa languette tuna la bière lalo la bière ayebi makambo nakozwa mena languette nakende mpona naseki ngai naka complexe na babiloko wana te. Ngai nakobenga te mpona sengo Castel, nakobenga te mpona sengo omelisanga bière, non. Yo na ye na akomela moninga makambo bolingo. Bolingo, ah, basi nyonso tongana, oh. Kasi yo nde na banda kokomela. Babi ngai nakolinga pede, ngai vina nakolinga pede, ngai nalingaka basi. Osiliki. Nasiko nalinga kanda no epesanga kanda ozobinga obima na pede yango kanda kobeta pena bu nobiso. Mais tosolo ekomi ya kanda bwani. Mais mpo nasepela nango te, bokopi nanga te. Oyebi nzambe bomba Sodome ekoma pourquoi? Mpona nini? Oh, kaki pede oki lesbienne. Moura asali émission moko tobenga émission de revoir. Bato balobi pourquoi ntango azalaki awa alobaki yango te? Ntango ayebaki non, émission naosala na di 23 heures soki 22 heures naozwa vol nanga mpona kende Poto na Akende Poto. Aza na Belgique, mais asali émission na ye pour dire que ye ndenge aza bongo, bakenda place moko ye Grâce na Dacosta. Acomprena te. Dacosta na Grâce bakota place mo plus d'une heure oyo basala kuna kamwa abi oh do bato nde baza boye. Après makambo ya buzz oyo Grâce Temo. Buzz, oui. Ti bakoti kuna, bawumeli na kati ya makambo wana. Alobi ke na kaka kotonga, atangi mpe mutu na yo Kremi, ye mpe atongala patrona. Atongala Donc, patrona. Abimisi bavérité oyo eza ebele ke ye ndenge aza bongo, bambongo tula patron na Kabila, naosala lisolo nyonso mpona mpe so mpena matière. Bambongo tula patron na Kabila, ye ekoka te ba 300 te. Doto bato basalele calcul comme ça, azongisa ngo. Merci beaucoup, Jema Ibele. Omoni, mutu soki alingi asali réputation ya mutu, alingaka fo azala na mosika mpo asali réputation mutu bien. Nakobanga peti. Eh, nakobanga par rapport à mokamata moplane diffamation, bengo diffamation, hein? Diffamation ko. Utiliser français ngo bien. Azodifame. Azodifame, hein? Voilà. C'est la diffamation. Diffamation. Oyo tomoni lelo, ndeko na biso, pasteur na biso, nakotanga nkombo te. Aïe, aïe, par rapport, hein? Makaba pasteur. Te, natuni, nalobi kaka eza diffamation par rapport à Dobo. Eh, totanga nkombo te, nalobi na kaka par rapport à Dobo, eza à comprendre que soki azalaki na Kinshasa, okangise. Alobi makambo wana, bakokangisa ye. Alakisa, faut alakisa bapreuve tangible le boyebi ke boza na bavoice. Lelo nakokoti na français, hein. Bamo makasi mpena. Te, leka na bande de l'école. Ok, vas-y, vas-y. Leka na bande de bapreuve. Bapreuve tangible. Voilà. Bapreuve Bapreuve. tangible, ouais, preuve tangible. On y va. Voilà, vozala bapreuve tangible po comprendre ke makambo ozoloba eza vrai. Mais soki eza faux, ok, prison, eza imputation dommageable. Ben oui, alinéa 12. Ah, Nzambe na ngai. Ah, ebelele, hola MK restaurant. Leo Loge bar. nakokoti te, yaya. Naza na yo. Voilà, vas-y. Ozo comprendre, eza imputation dommageable. Voilà. Tu seras arrêté, monsieur. Eh. Mais là omoni ke oyebi te, olingi okende, olingi nasali réputation ya bato. Il s'agit ya baréputation na bapersonnalité ya bato, s'il vous plaît. O moto na moto babimaka. Tala, tosukanaka na baconcurrence loyale ya bafilme na baartiste na biso. Artiste na biso aleki ngandi, toyebi filme na biso oyo, na filme na biso oyo, filme na biso oyo is good. Toyebi ke na mwa tobetaka wi filme, toyebi tobetaka babiloko mwa ya bongo, mais toyaka na bavie privée ya bato. Okoti vie privée ya motu, peu importe. Soki Grâce te monaki Dacosta, bakotaki plus d'une heure. Dacosta aza mwana mwasi, Grâce te aza mwana mobali. Soki tala, bolingo ezaka sentiment. Est ce que tu sais, peut-être bakota nango manosola ngo makambo na baprojet. Bongo na kati ya kaya, bango na kati ya chambre ya. Eza problème te. Bongo na chambre. Est ce que eza problème soki Dacosta bakota na Grâce Temo na chambre? S'il te plaît, soki Dacosta na Grâce Temo na bien nzela, babanda osola makambo na bango l'air mosusu, qu'on se le dise. Soki eza vrai, ayela biso video. Après buzz ndenge elekanaki, bakota sikoyo na chambre ya komosola. Même basola par rapport bila mosusu, bayeba planning nani bezo ekendele. Soki babengi yo, timba yo, kende nonga bongo, ezalaka ya buzz si. La mosusu ezalaki bayeba planning. Toute vérité n'est pas bonne à dire devant les gens. Est ce que vérité nga na yo ndokolo bango nako miso devant mikedi towana awa na restaurant MK Loge Bar, nokola mosusu tokotenga moto, okende mosusu na nini, na chambre. Chambre elingi oloba te, s'il te plaît. Chambre elingi oloba te. Tokoti na chambre, faut kaka toke esala ekobo nde bato balobaka te. La mosusu ezalaka ke tozwa temps na biso, tosolola. Na chambre. Na chambre. Eza nango normal, on est des amis. Ah ben oui, nde bato balobaka toza baami. Tala, moni nana bandeko mosusu ya basi, tolala na bango bachambre moko, mais totikala osala eloko te. Oyo bandeko na oyo. Bana basi, ndeko te, ya famille moko te, collègue kaka, collègue kaka. Tolali mpe boye, batikali mpe na banini, po bino basi olalaka mabe, otikali mpe na banini na batusa tosala, mais atekateli boye, ah, o collègue na ngai bana do toki ah bakambo. Yango balobaka mpe pene oza mpe ma chérie, mon frère, po pena jo pene olali na moninga mwasi. Olobi. Na yo olobi, oyobi nini? Eh, tuna bango ti. Tuna bango ti, tuna bango ti, tuna bango. Banani? Tuna bango, natanga nkombo, tuna ye kuna. Bayebi oyo garçon mwa mokuse, 1 mètre 70, bobenga 1 mètre 70 mpo wani? Soki neti ngai na tai na ngai, nakoza 1 mètre 70, nakoza 1 mètre 4, 1 mètre 50, 1 mètre Babatela mwa likolo. So 1 mètre 70 ya nini? Oh là là! Oh là là! Voilà, mama, tika komona. Donc cela veut dire que ele mosusu batengami na bango, bakesola makambo na bango par rapport ya baprojet na bango, ndenge bakokende na base. Amour azalaka mpe songisongi. Et puis mour aza mama na songisongi ya kosaka na kuti. Basola, mais ero abimisa. Ero abimisa moni baya boye, ya na voice moko te. Mour aza nango oyo ya Grâce te, abimisa bango nyonso bayaka voice oyo tona boye, voice engandi, voice nani, muchopi ti lelo ebima, voice ya Kovo ti lelo ebima. Abi mpona Kovo. Alobi ke bango mpe Kovo mpe atonga mare, donc Kovo nde abongo baobimisele kala mingi te, nde mpe atonga mare eleka na groupe mpena baoseka bango tu aa nango. La mosusu la bazalaki à l'époque, la mosusu la bazalaki ensemble nde te, kaka motu eza ya sikoyo te, ya kala. Za nayebisa yo, Jemima, za nayebisa yo, na mokili oyo nde toza boye, na atonga te. Oyo tomona yango kotonga ekomi lokola fardeau moko boye, na atonga te. Tala grand prêtre Faci. Atongaka. Grand prêtre Faci, totonga ye. Ex président na biso Kabila, totonga ye. Jikaka. China Rambo. Kara likola. Ye kuta activa ne pena 1 2 3 activa ka kipaka kokolo kara.com université Kara. Notre recteur, c'est Kabila. Te, Jikaka yaya. Ka Jikaka. Kasi te na tika Jikaka po toyebi. Kotanga komona. Pas de problème. Toboyi mokamate hein. Mais na ntango eza diffamation mpe te. Ezalaka père akipaka ne motu te. Mabe eza nini wana? Ezaka vérité te. Oyo omona père aloba. Akipaka motu te, mais totonga ye fort. Jésus kutu otonga ye. Donc c'est normal. Tala 12 ebanda depuis na Bible. Mams mpe batonga mpe na Ipen, atonga mpe na Ipen. Mams batonga mpe na Ipen. Kovo olobangi batonga mpe na Mams. Où est le mal? Où est les valises? Voilà. Où est le mal? Cela veut dire que na mokili oyo mutu moko atalaka parfait, à part grand prêtre Jésus. Ye naza parfait. Comment? Jema, atanga mpe totonga mpe te. Totonga mpe la mosusu nani? Exode Mikebi. Na mosusu totongi mpe Sara Bolingo. Tozwi mpe boye topartage nano na Sara. Topartage Sara mpe. Où est le mal? Siko lelo kaka nde mpo voyager okende paradis te, okende kaka na soki noka soki continent. Ake France, soki Belgique. Ake Belgique, eh? Wayambo. Wayambo. Wala na Bokechu. Bokechu, Wayambo. Natindeli yo mwana moko mobali kuna. Mura. Mura. Afinga Wayambo. Afinga yo mpe. Soki mpe na yo. Mais wana ozolivre na bacombattant. Na livre kasi boye livre bandeko na ye. Ya livre kutu bandeko na ye moko oyo bazalaki na ensemble, alivre bango aloka bateki Jésus. Bateki Grâce makasi. Bateki Grâce, Grâce oyo amema bango na mutuka, la Grâce ape mutuka bino tu boye osopa champagne. Grâce akabaka te. Olobi que pas de problème, Grâce wana akabaka te, pas de problème, mais Grâce wana amema bino bino baboti bino bokendakenda wana bino to bani tout ça tout ça là. So akabaka te, ngai amema bino te. Oh, eh, Mura pena beti solo. Mura mwa mwasi abike no mobali ya Grâce ano. Okomona ke Mura mwa mwasi. Tabi mobali ya Grâce ano kofine. Bango bazalaka bongo. Bango bazalaka bongo. Bango bazalaka bongo. Pede nyonso azalaka moto luku. Pede eza moto bilobela, moto lukuta. Oyebi te pede moto lukuta. Na moto bilobela. Oyebi te. Ngai eh. Nyonso kaka kanaka po batangi komona na kati ya makambo. Boluka ye na mabe, bokomona ye na mabe te. Tekama yeso mwamba mama botomolemisa bino nyonso namona babiloko na bino déjà rien. So omona ata suki lota teka rien. Mais boyokaka lisango ke eteka ete bino nde moni bango mposa bango ezalaka nini? Tellement baeko ekomela bango. Balinga badécouvrir. So balinga badécouvrir mbushir. Ok, bokodécouvrir te. Nasalisa yo na bayaya na bango. Na bayaya na bango bokodécouvrir te. Betango te na bima kutu na masa noki ngai na masa noki ngai na mema ngai etali ngai na nini? So bima na masa na ngai ngai etali ngai. So masa na ngai denga yo bima na ye o masa na ngai azalaki ex na yo etali yo ti. Olingi osani ngai mpe nasala nini? Ozala sali. What the fuck man? Eloba nango ba anglais ba nini? Wana olobi makasi fa anglais. What the fuck man? Voilà, donc nga nasalaka mosala, surtout le propos tenu eza koengage kaka motu. Nde biso mibale ba mokamata to bakangi biso toke biso mibale. Koengage kaka motu na yambi. Voilà, donc tokomi na toza na zone de turbulence. Voilà. On ne sait plus faire confiance na motu. Lelo ntango ozomona bato mo basanganaka, bazalaka ensemble, balia bamela. Ntango lelo boye bapanzani, baseri komi kobima, omona teke na monde yango ya mosala yango ya biso ya TV. Faut tokoma mpe komibangisa, komikebisa na barelation. Bapesaka confiance na Nzambe. Ok. Na moto ya mokili te. Ok. Je suis humain, j'ai mes défauts, j'ai aussi mes qualités. Mais important ezali faut pesaka confiance na grand prêtre Nzambe parce que ye nde aza au sommet, aza likunzi, aza la seule personne oyo ako trahir yo te, oyo ako décevoir yo te. Voilà. Grand prêtre Jéhovah. Donc cela veut dire que soki kutu Bible eloba biso na Matthieu 10, 34, ne croyez pas que je suis venu apporter la paix sur la terre. Je ne suis pas venu apporter la paix, mais l'épée. Matthieu 10, 34. Ok. Vas-y, quelle est la Bible? Ne croyez pas que je suis venu apporter la paix sur la terre. Je ne suis pas venu apporter la paix, mais l'épée. L'épée, l'épée ya mopanga. Car je suis venu mettre la division entre l'homme et son père, entre la fille et sa mère, entre le belle-fille et sa belle-mère. L'homme aura l'ennemi de gré de sa maison. Voilà, il y a un nango bongo. Se nzambe baya kopanza bato eh? Te, mais alobi yango, oui, pourquoi alobi yango? Donc ba division oyo tomona lelo déjà asa alobaki ekosalema. Lere alobi yango, cela veut dire quoi? Faut kende nango na miso ya bonzambe sikoyo. Ah, famille libota oyo bato baza. Malgré ba locks moyebi no pe mama nzambe eh. Fille un témoin de Jéhovah. OK. Ouais. Donc, j'ai été témoin, nazalaka témoin de Jéhovah nde par rapport na prêcha la bonne nouvelle na balabala moi. Je le fais na Limete 11e rue. Limete 13e. Mais réclamation ya Satan ebendi. Pas réclamation ya Satan. Eza par rapport kotala art oyo tosala. Teka artiste fo nazalaka na balocks, nazalaka na piercing, or nga mo mpe dérange nga. Na batatouage edérange nga. Un jour kuutele mosusu olali tolamuki lobi na ntongo boye na kati nanga mpe locks. Esi soki ngo yanga moko te. Bon, naza normal te, naza normal. Kana naza mpe ka normal. Non, parce que aspect na yo na makambo mpe baoloba mpo na yo ondie ezokole. Ekole. Ah, bakango moyibi, bakosi noki moyibi, bakango na yango te. Bato botala biso, si je suis venu voir Teka, c'est parce que jusque là na banungunungu kombo na ekoti lokola aza frère na nga, il a fallu que natike na ignorance te, naya aloba que na makambo wana oyebi yango te, non? Te, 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 te. Ngai kati mpe te. Nabi ngai bolimbisanga mpo na terme vaut mieux hein, nazala na mwana mwasi na baboli ata mwa waniko na comprendre naki na gelema motoke enoke naki babula wana niko epa melo lokola ngai. Ah, mwana mama na perdre. Perdre. Oh, oh. Non. Dieu. Nom de Dieu. Ora voici cuidado, mais na perdre, na perdre soko naki bongai. Akabela mpe bambongo na ye. Nani? Olia. Tekama ye songo ya bamare. Asombela mpe bière. Soki ozo ignorer moura. Zela, s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît. Aobimisa bino. S'il te plaît. Kolia biloko ne ba t-shirt ne bambongo ne, mais pourquoi? Te, ngai nalata elamba ya pd te, ngai alataka elamba pd te, limbisa ngai. Ebongo bière asombela? Nabi ya zela, s'il te plaît. Oh, tosola bien. Nabi ya yo vandi na bamaster na ngai. Bamaster ngo babengi ngai na ye wana. So nakuti bière na misala mosusu na meli bière ngo, nayebi ke yo moto osomba yango. Abokola bokola bino. Te, abokola te, abokola bato ni ngai, abokola ngai te. Obokola nga ndenge nini? Oyo obokola teka, obokola teka ndenge nini? Par jour teka lea combien? Eh, namela combien de bière par jour? Te, tosola ngo pembe te. Te, nga moto abokola nga te. Tala nga mpe, tala na bien. Osiki. Zenon, zela, yo so osombeli nga bière lelo, nga nasombeli olobi, nasombi moninga. Nga siko na njilo na esipa banjilo yango wana. Ye asombela yo, osombela ye. Te. Mais il faut yeba kozala danger, parce que abi azwi kaka 2 jours be 3 jours apema, donc aobwaka ba audio motu tu soki osolola na ye aire yango oyo. Nabi fo abwake non, ndeko na nga mura 3 jours opesi bwaka pena ba audio na ba vidéo na ba message oyo bato, excuse, pardon, oyo bato basona yo. Excuse. Bobengai bachéri, ye kuta abiaka ne soni te mpo alede ya mwasi. Nayokaka no nkele. Yo nde kosambwa. Yoka sikoyo nde nayoka nkele, nayoka nkele soki mwasi nanga mbala komi ninga bébé, mwana ye ekominga bébé. Mwana mtela asala erreur. Ti nasala erreur nga sikoyo nayoka sikoyo nkele siko ngai nayekomela mutu bébé yo nzele kako ona oconfirme nalinga to nini. So oza pédé, ma chérie, oza kaka pédé, oza mwasi te, oza pédé, pédé, oza mpe noko lokwanga mandefu banado yebisi nanga ata yo moko soki bana bavoice wana to bamessage bandeko bakomeli banani babengana babebe yaya tinda tomona tolingaka matière aluka bato na bango basala makambo wana. Nga bana banda théâtre na bana banda mondaki journalisme oyo ya na pédé moko to tomona mosapike abima na teka rien, rien. Eh, na milinga koleka bato, tala na milinga fort nde omonanga boye kobukana te, na milinga fort mpo découvrir ke teka kaka pédé te, fo tuna bato bazalaka na teka ndenge na détestaka bapédé na balesbienne pembeni na nga. Moi, j'aime pas de PD, j'aime pas de lesbienne na pembeni na nga na entourage. Lea basimi monde, basima monde, monde bango nde banzambe. Bato bakabelako mpo yebi bango mpe te so baza banani, baidentité na bango. Oyo libanda. Oui. Yaya, so oza pédé, okabela nga su te. Yaya, soki oza pédé, ekotindela ngai le mosusu 50 euro. Teka. Tala, kosala yango lisusu te. Le mosusu toliaka, bateyaki biso matemo, s'il te plaît, pardon, eloko mbongo mosusu toliaka toyebaka te, s'il te plaît. Faut longola un dixième. Te, pas un dixième, c'est nasoki prière na matemo nini enseignement moto tozoki semaine passée. Na église, na retraite, moni balaa mosusu todamaka ya banzele to ya bandeko na biso. Moni, il s'agit kaka tie liloba likolo ya vie na yo, oyoki ezwa yo. Parce que ngai mosusu nazalaki ignorant. Bible ekuti elobi: "Mon peuple périt par quoi? Manque de connaissance." Le mosusu je savais pas que nono le momo ya pédé moko boye songolo pakala. Yaya, soki oza pédé, soki otindi nanga moko, otindi nanga so mbongo te, parce que le peuple péri, nalingi te nazala peuple péri, nalingi te nga teka nazala peuple péri. Naosutala eh, nana bapeti nanga mibale ya kitoko boye, basika na boti bongo, so bakoka père na bango boye, ma chérie, ma frère, ala na perdre contrôle na miyebi so naza te. Bapeti nanga wana, Anael na Fabienne, oke père na bango pédé. Soki naliaka mbongo na bino ya bapédé, père, bolimbisanga. Mon peuple péri par manque de connaissance. Ngai nalingi te nazala peuple péri wana. Bokata, bokata famille libota, botikanga mpe te. Vous comprenez que tout le monde azobanga Moura. Obi. Bino tout bobanga Moura. Ah! Moura, bravo, hein. Moura. Obangisi bango, hein. Na bien. Ngai na obanga Moura mpo ngai nalingi mobala Moura to ngai na Moura tosala badile. Nobanga Moura sur base de quoi? L'impolitesse na ye vis-à-vis ya mère. Ti lolo, kasi mpona kande amangi mama na nga ti. Manque à respect. So azalaki na Kini. Ingratitude. Soki azalaki na Kini, nga asala makambo wana te. Bakabela yo, mais Moura, soki azalaki na Kini. Ekiri na bango tu baza baingrat. Tala Moura, Baresi, poleka ti nango na afinga ya mare te. Afinga te. Wana leke ti tolongola afinga ya mare te, mais Moura, Baresi, bana eloko kolobela Belvi Kandi la patronne te. Je te jure sur la tête de ma mère, bana eloko kolobela Belvi Kandi te. Eya nde bafardeau na bango te, baokoka siko charge wana te. Belvi Kandi aza charge, bolamu ya Belvi ezoganga, yango moni ekomisi bango bilobela. Ata soki osala mabe, me bolamu ezoganga. Baoyo batelaka biso baka mayele trop, bacomprendre ke il s'agit ya baréputation ya bato balingi basalure. Laka ozalaki na Kinshasa, olobaki makambo wana te, obimisi ekomba teka te, obimisi ekomba kingandi te, mais loko voyage, obimisi kombo te teka yo. Totonga, totonga mpe na kovo. Mais loko ozalaki koloba yango te, bon. Batonga na kovo makasi. Batonga. Ayiba audio ezali. Eza problème te. So botonga eza problème. Ya le passé. Eza le passé. Mutu tu azalaka na passé, na futur, na présent, futur. Ya le passé. Eloko ya sika mpe. Eloko ya sika eza te, elongo monotoni. Ah ben oui. Boloba yango déjà, toyokaki de. Est-ce que kovongo longo pembeni na mère? Jamais. Aka pembeni na mère. Voilà. Mama obenga alo kovo. Mère aloba. Rémi, ça va? Yaka na tournage na ma campagne. Abenga. Eh. Ok ka. Voilà. Motiki bolinga bosali réputation ya bato, me bokokola bino te, botika esimba nango te, boluka matière bolia na bakombo ya bato, botika na bino. Ongoli nakoma Grâce te, mongoli nakoma Belvi Kanela patron na ola. Mais Grâce pas sainte te. Karine abimisi makambo ne tout ya mobali mo alinga Karine. Grâce te, baluki abeta mosinjo. Grâce te, mo Kofi Olomide ya kotika Karine. Grâce te, mafentaki bozo wana kota na mutuka, alanda Kofi Olomide, amilingisa, aza mpe na réputation bien te, Grâce. Olobi mosinzo. Mosinjo babi aza réputation bien te, aza légère, et puis chaque semaine balokisaka mai. Makambo balobi pa Karine wana, azo comprendre te. Karine Mokonzi. Balokisaka mai apo. Nalingaka kotima Karine te mpo bachinois ere oyo bana oyo olala po yo moko oza chinois, chinoise. Naa mpe na petite sœur na ngai Sara Bolingo aza chinoise. Ne touchez pas, mais nde takotouche na ngai te, po soki natouche babordi, babordi mosusu na mosusu etutana. Mais Karine mpena ayebi Grâce bien. Koyeba Grâce eza problème te, mais abokola mpena, azoye na moke. Eza problème te, mais Karine, oza déjà marié, respecté, respecté nano, c'est respecté par rapport ya libala na yo. Timba comprendre nano libala na yo et puis tia libala na mabondeli, parce qu'on ne sait jamais. Voilà. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Bato ba retenir nini na passage na yo? Si soki naye koluko, c'est plus parce que avant même ebima na réseaux sociaux, kaka nde banungunungu eyelaka biso, nayoka ekomo na kati nabi te na kotuna yo baquestion, mais makambo to olobi, bato bayoki yo. Voilà. Mais nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Bato ba retenir nini? Oyo baretenir kaka oyo teka Superfu Maestro, mwana bamama alobi. Oyebi eloko te. Nayebi eloko te, naozela bandeko nde selo basuspicion, parce que mai eninganaka pamba te. L'air komba teke ebetami na ndenge moko ya sali te, il faut ya koya mpo oza masa na ngai, oza kati na ngai, faut ya obetela ngai moko lecture. Mais oyo baotouche komba Belvi Kandela patrona Moura, Belvi wana asaleli bolamu mwa tour na vie. S'il te plaît, to respecter d'abord valeur ya Belvi. Belvi aza a patrimoine. Hein, ya mboka oyo Belvi. Patrimoine. Patrimoine to respecter. Aza richesse. Aza richesse. Belvi aza lokola coltan. Elle est comme le Congo, en fait. Aza lokola manganèse. Cuivre. Aza lokola cuivre, aza lokola or. Diamant. Aza lokola diamant. Alokola forêt na biso oyo epesaka. Aza lokola okapi. Aza lokola okapi. Azalaka na Congo. Azalaka na Congo, c'est Bellevue Kandi la patronne. Respecter d'abord patrimoine wana et osala plaisir. Et puis tout au long ya vie na yo, so respecter Bellevue, omonaka ozala épanoui. Parce que mam si aosepela mona ko azwi bato, nzoka nde ozwi baproduit moko, nayebisi yo bakobaluki eloko olapa. Lelo na yo likambo na bikeko, bayebisi nga likambo ya bikeko. Eza bikeko, sanga pakanga foto eya na bikeko, sanga pakanga foto. Donc nde toza boye, baartiste na biso ebele oyo bakanga bafoto na bakingandi na mosusu yango banani. Bafoto te, babizela na ka na ye nde eza foto, na ka na ye nde eza foto, voilà. Bon, voilà, merci beaucoup, mais na, nous sommes arrivés à la fin. Ouais. Bon, comprendre que dans un restaurant, donc il y a des gens, il y a des gens, bon, comment moi makele pe kota par rapport à kembo, bo comprendre biso. Tozela 3 jours ekoka, bayala ba voice pour toya lisusu. Voilà. Quand tu touches Belleville à 12h15, 12h17, je serai là pour na simba yo. Quand tu touches Herman Kassongo à 12h17, 12h18, nakoyana pour na simba yo. Quand tu touches Maman Renate Ndaye, il faut kumbonga linga makele te. Nakoyana pour na simba yo. Donc famille Libota Paris, famille Libota Londres, famille Libota États-Unis, famille Libota Australie, famille Libota Djibouti, Tekas Perfit, moi ma maman alela bino, il y a trop. Bon, continuez toujours à s'abonner na chaîne na bino Bellevue TV, film na bino déjà wana eza Misanthropie. Eh, mère sika. Combien film ezalaki oyo etosila? Ezalaki esika moko na oyo tosilaki nini? Ezalaki Temps de la fin. Ezalaki na nde na chaîne na mosusu wana, mais bala tobandi bango na babandi te, baoluka na bahistoire. Baoluka na bahistoire. Biso tozala, donc espace esalaka te. Biso mpana biso pas d'état moko. Bokondi toujours kotala film partout, na métro wana, bana bofongi batablette, batelefone, batelevizio, panza yango. Tobeta mois de décembre, nayebisaki bino tolansaki déjà nini, 500 K par rapport à baboni na Bellevue TV, osala biso plaisir par rapport à game. Donc merci beaucoup na Jema Ibele, merci beaucoup na Mikebi na nsima caméra. Namoni restaurant na biso mpe ya bien, MK restaurant, loge bar, et pourquoi pas na Tugez, Souliane, Tina, Enoch et puis Roberto, bandeko na biso tozala bango ensemble. Donc voilà, moi Tekas Perfume maestro, mwana bamama. Soki omoni ke nabeti yo libaku, mais ngai nalingi libaku wana obeta, surtout yo natangi bakombo ya bapede. Soki omoni libaku nabeti yo, beta libaku mpena bien. Soki obeti libaku, omoni ke olingi kufa, kufa lisusu, mpo matanga na yo opola monde bokomokufa, bosuba makila, bobimisa makila, bokokufa, bokosila. Jova azoya kala te, nozoyebisa yo. Tala. Dédicace oya nsima, mai na répondre yo. Soki naosala ngo, fo naza na mwa eloko mo betelema ngam, naozanga na misu na mbongo ya kosomba dédicace te, nasala kopo wana seki na con. Badédicace. MK Mignon Matangi, Mignon Matangi, et pourquoi pas na Ours d'amour depuis libanda mboka. Eh, opesi mwasi komo ours, ours eza nyama. Mwana mobali na Ours d'amour. Ah, okay. Mwana mobali komoni Ours d'amour. Ah, okay, c'est bon. Mobali ya bato. Nakati mwasi. Te, mwasi te. Bino bato ya TV bopesa bakombo okuta ta champignon, champignon koma mutu. Merci na Akabos, Akabos, Akabos Mitangi, toujours toza ensemble. Merci na famille Bota États-Unis, famille Bota Londres, famille Bota Australie, na ye moke na famille Teka de Mona. Là je vois ye na bengaka ye, même l'argent lui-même est étonné, Yannick Teka, les parfums du bon odeur, garçon moko boye so otali boye Yannick ni ya Rombox. Ah, Rombox, hein? Ok, les parfums du bon odeur. So otali Yannick yango boye, ondima teke ana 5 parcelles, ana 5 parcelles, ata patron. Nga linga bato bongo. Yannick Teka, nazoyebisa yo, Yannick Teka, donc otali ye boye, ondima teke ana 5 parcelles, mana 5 parcelles wana, grand frère na ngai onga nalandi. Pourquoi pas na Riti Teka, famille Teka de omona mobimba, nalela bino ya trop. Jema Ibele, pourquoi pas na yo Mikebi, Maman Belvi Kandila, patronne, maman chérie, bâton de commandement, Poutine de l'écriture, maman Kataguro, Mateguro, ma Ogoshi, Raigoshi, Gyakuchuki, Ipon Sonage, maman Kioma, Kioma, Okapi de l'écriture, maman Diama, maman Coltan, maman Manganèse, maman Cuivre, maman Aluminium, maman Forêt équatoriale. Nazobisa yo pilipili na tomate elataka varese moko, mais jamais ebete équipe moko. Nzinzi bapesa miso, akomona ya bule, azomona baimmeuble, azomona bahammer, oko ka saleté na poubelle. Néglige mokokoli ya manga, tala ndenge moyo ezobima. Soko néglige mokokoli ya manga, moi soko olongi banzinzi bakolanda yango. Mopepe moyanaka te, mais lere eningisaka makasa, bato bacomprendre ke mopepe eleki wana. Ndeke atuto toloki likolo ezalaka na libaku te, mais mokolo akutanaka na libanga na comprendre ke likolo eza na libaku. Yaka na gare prête moko, vanda ndenge na sanse te, atali ndeke olekaka lansa ndeke libanga, lance ta ndeke abeti libobi, likolo ezalaka na libaku. Ye wana koye na se oyeba lie mbisi abengama jamais likayabu sans pourtant mo ekota kati na ye ezala tilapia. Mpo benge ye likayabu, foka bapasole batie mungwa o baleine, fo batie ka mungwa solo na rutu ntango mayeke na parapara yepsi na bana do do na bala bafo bakimbongila embondon cry bala na do do na bala beloti bafossette ebelele. Nasoki na ngana nabosani MK Restaurant Los Bar, cadre ya kitoko oyo na biso. Nga aliaka trop, nga naliaka trop awa na MK Restaurant, plan bio. Voilà, elokwa restaurant mama Belvi Kanila patronne. Donc balambaka bio awa mpe balambaka bio awa. Toza na hôtel na biso, oza na mposa baséjour na yo awa, yaka tala clim. Est ce que omoni nga na otoka? Jamais de la vie. Mais moi, eloko mo esenga mwa bien. Ebwaki mabe. Okomprendre na ra moto. Kamadi epelepele. Voilà, merci. Voilà, merci beaucoup. Hein. Donc, j'avais le plaisir de recevoir pour vous TK Superflu Maestro. Il y avait des questions à poser. Moi, j'ai juste fait mon travail. Alors, na limite, bato komela ba commentaire, j'ai ma songi songi parce que na raba songi songi, musala oyo naosala, il faut nazalaka songuer. Soki na songi songi te, naosala yango kitoko te. Ndenge naozwa bainformation, nazoki kozwa information na source, natomboli yango mpo alingi azalaka surpris, amiyoki. Mais nde nalobeli ye boye, nde alobi boye, akomi bamoko prévenu. Voilà, merci à tout le monde oyo botali biso de partout. En tout cas, je vous aime, je vous amour. Ya bino Jemima Ibele, gros bébé de la presse congolaise, nalinga bino mwa mingi. Merci beaucoup Claude Mikebi Kite def caméra. Napesi mbote na ngai na poto à un artiste F2J, F2J ordinaire, F2J ordinaire, l'artiste depuis Paris. Bambote na yo, bambote na ngai na FM 4 fois boss, bambote na ngai na Mamita Dina depuis Paris. Mama Brigitte Nkufi aza bien, Mama Brigitte Nkufi, Mama Hortense depuis Paris, tout le monde bolinga Jema Ibele na beau cadre oyo eyambi biso, MK Restaurant Lounge Bar. En tout cas, merci pour la bopesi espace pour lancer l'émission. Tout est bien qui finit bien. Mais on se Mike bazwaka te mo scénario ti. Exode Mikebi. Azwaka te na set. Scénario. Scénario nabeti mo weso weso. Ouais, tout est moko. Yo famille botela réseau yosala comprendre. Donc ye babulubulu oyo ekebo ya. Kasi nasalaki ngo na ndenge dobo par rapport ya spiritas. Tokokana na ndenge baboya. Kasi na ndenge nini? Parce que tout ça bata famille. Famille, la famille est sacrée. La famille est sacrée. Ouais, bon, c'est bon. Ouais. Voilà, nous sommes arrivés à la fin. Ebeleli. Voilà. Au revoir. Bye bye. Voilà. Ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te mpo Jemima Ibele alobi awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele.